yoki ndenge ngana za koloba abosa na teke etonga oyo ekulusu ye mutu amema ete tozali batei tozali baito otambusa lingomba tozali bayo seto lakisa ndakisa ngai na ndeko nanga papa Junior Kufwidi tosolanga pe toyaka koloba ete tozali bamikolo tozali batambwisi na lingomba eseleli ete tozala modèle yango wana toyaka liboso na bino le dimanche 24 février 2019 na mbula oyo koba ete tozali lisusu na likambo te kati na biso tolimbisami mpe topesanaki mbote kola asengaka na baye lingomba baya bapesa biso mbote bayo baya kopesa biso mbote bayaka ope balingaki te bango bayebi tini na mokolo yango kolo alobaka ete bana na ngai bozali ya kotelema nayebi mokolo nini oyo ngai nabongisa mpo nafandisa bino na bakiti na bino donc ngai na ndeko na ngai papa Junior Kufwidi tozalaka ya kotelema kasi ndenge bomonaki ete nazali kopesa bino mokongo nazali kofanda liboso te lokola nzambe azazoba te po ete ntango mosusu tokatisa ete makambo ezosala kati na esika oyo ezali makambo ya mosulu mbala ya suka afandaka liboso ezalaka le dimanche 5 août 2018 après nakitaka na se kasi bomona ete ezali mabongisa tata nzambe le dimanche 4 août 2019 donc na mbula oyo kola bolata mongo na ye mama nono akozwanga akotianga na liboso na bato na ye liso bosali calcul bomona ete ekokisaki mbula mobimba donc natemi lelo mpona koloba ete ndenge peut-être boyokaki maloba mosusu yengeleki ate esika oyo koloba ete papa mambo bazali kopuse na bato papa mambo bazali kotindike na bato kasi eza bongo te papa mambo moto moko azotindika ye te papa mambo moto moko mpe aza kotinda ye te kasi papa mambo aza kotindikama na molimo etikali kaka ete kolo ye moko azwa biso atia biso liboso ndenge nalobaki me nakoyoka mawa mpona biso bato tozali kati na lingoma mobimbo oyo po ete mokanda nzambe elobi baye oyo tosangani na bango tozali bandeko kolo yesu bato bayaki koyebisa ye ete mama na yo na bandeko to bazali libanda bazali kozela yo to kobenga yo beomona ete na Matthieu 12 46-50 botangi yesu apesaki bango réponse ete mama na nga na bandeko na nga bazali oyo bazali koyoka liloba na ngai donc la vraie famille de Jésus ezali baye oyo bazali na liloba pamba te ntango mosusu ngai na mama na ngai toyokanaka te ngai azali moto ya molimo me azali moto ya molimo te tata na nga kokozala ntango mosusu moto ya rose kwa me ngai azali moto ya molimo donc toyebana te voilà sens oyo yesu alobaki ete bandeko na ngai mpe bamama na nga oyo tozokabela bango liloba bango bazali kati na kotambola na nzela moko kati na liloba nde bango nde bazali bandeko ya yesu ngai nakanisaki ete
ndenge tofandi kati na oyo esika ndenge tosangani boye tozali bandeko kati na bonzambe kasi na koyoka mpasi mpo ete biso bato ya molimo tozali kokamata makambo oyo ya biso bana ya nzambe tozali kokende kopesa yango epai ya bainfidele mpo baya kotraite yango ndenge kaka pote Paul alobi na mokanda 1 Corinthiens 6 4-6 ezali soni kati na bino eske moto moko te ya bwani azali kati na bino oyo akoki kosisa makambo kati na bandeko ndenge nini bino bandeko kati na nkolo bokozwa makambo na bino bozali kopesa yango na bato bazali bapakanu mpo ete bakata makambo na bino. Paul atunaki question wana na baye oyo bazalaki na ntango wana. Donc ezali mawa komona ete bato ya nzambe ya solo makambo na bango ekatama epai ya bapakanu. Lokola mabonde mosusu bazali koyoka kati na esika oyo nzambe azali lisusu na liese te nzambe azali lisusu na esika oyo te batata na bamama nabi na bino ete moto akosa bino te nzambe azali na ye na liese kasi nzambe alongwe nde na mitema ya bato mosusu awa na liese po ete bato misusu mitema na bango ezali lisusu na bonzambe te pamba te na kokama moto oyo azali na bonzambe azali komona ndeko na ye me azangi bolingo alingi kaka basala ndeko na ye mabe. Bible ekobi ete moto ya ndenge wana azali assassin to meurtrier ngam nalobi yango te 1 Jean 3:15 so bosali komona yo. Bible etuni boye ndenge nini okoki kolinga nzambe oyo ozali komona te kasi ozali koyina ndeko na yo oyo ozali komona. Bible elobi ete moto ya ndenge wana azali moto ya lokuta, un menteur. 1 Jean 4:20. Na likambo oyo esalamaki dimanche passé nzambe oyo tozali kosambela ayebisi biso clairement ke ezali bato ya mosika te kaka bato bazali kati na esika oyo nde babengaki mpe bazali kosola na bakombata aprécise ke ezali basi mibale na mobali moko. Likambo ya kiti oyo ememaki bakombata yango awa na esika na etonga explication ezali ke bayebisaki bakombata baya po ete balingi soi-disant kozongisa papa mambo na makasi na liboso na kiti oyo esomamaki. Et pourtant ntango kiti wana ekotaki kaka basali nde bamonaki yango molimo moko azalaki te na kokamwaki bakombata bazala au courant po ete moko na bango abengaki mondimi moko parce que ye nde soi-disant azali fanatique ya papa mambo. Mais na comprendre lelo ke kolo nde alingaki ke kaka basali wana bamona yango pour que tous sosola ke bajida bazali katikati na lingomba. Pour votre mémoire boye baete kiti ya ver oyo nazali kofandela kolo alobaki balongola yango uta kaka makambo ekweyaki alobaki nakoki lisusu kofanda na kiti yango te pamba te ezali susu malamu te kiti wana ezali ya kobeba. C'est pourquoi kolo asengaki na basakoli basamisa mbongo mpona kosomba kiti mosusu na objectif ete kolo azali kobongisa mokolo na ye mpona ete ngai na ndeko na ngai papa Ufwidi afandisa biso na bakiti na biso. La preuve ke bomonaka papa Ufwidi afandaka na kiti na ye te oyo ezali na chair po ete tozali kozela kolo akokisa ndenge alobaki. Kasi lelo oyo likambo ya kiti epelisi moto na lingomba babengi bakombata baya kobeta ngai mpe kobimisa ngai na makasi po ete soi-disant mama kuku alingi
azongisa papa mambo bato balingi koforce papa mambo azonga na makasi nzonga nde ezali likambo ya molimo ezali likambo ya mosuni te ezali mawa po ete na etonga ya tata nzambe tozali kosala makambo oyo biso tolingi olie totambola na lolenge nzambe alingi me biso tokomi kotambwisa nzambe ndenge biso tolingi ezali pasi mingi mpe mawa likambo oyo nzambe alingi te tosala me biso tozali kosala tozwi mabanga totie kati na litema ndenge nini mbuma ya bolingo ekobota nayaka liboso na bino na mois de mars 2019 donc na mbula oyo na mikilisaka koloba ete bolimbisa bolobaka ete bolimbisi kasi bamisusu balingi tina kufa lelo lobi musika mais eza likambo te. Ici on vous persécute dans une ville, fouillez dans une autre ville. Matthieu 10, 23. Même ye moko koloes masia soki botali na mokanda ya Jean 10, 39 bokomona ete balingaki bakanga ye mais Bible elobi ete Jésus s'échappa. Na ba version mosusu ya Bible eza clairement elobi ete Jésus a fui. Soki mpe botali na Luc 4 29 à 30 bokomona ete Yesu bazwi ye na makasi bamemi ye likolo ya ngomba na sommet ya montagne balobi babwaka ye na se mais Bible etalisi ete akimaki na maboko na bango mais ye azalaki mwana nzambe mpona kotalisa ete esika bato balingi yo te esika bonzambe ezali lisusu te esika bazali kopersekite yo solution mosusu ezali te tata nzambe apambolama na mai nyonso oyo esalamaki dimanche passé mpe ndenge epesami dimanche ya lelo apama na koleka baoyo bazwaki makasi wana ya kokende kolobela papa mamu liboso ya bato oyo baye mpo na kosalema te mpo ete nayokaki meme bayaki na minduki nzambe mpe apambola baoyo bamonaki ete ezala yango bongo ete basala papa mamu mabe surtout apambola mingi ndeko oyo alobaki na bakombataki papa mambu afandi nsima ya bafi malgré ke ndeko mosusu alobaki na bakombataki papa mambu azali te mpo soki boyebi te likambo yango ebongisamaki ekandamaki bato mosusu bomonaki awa baye bafandi bazali kotala bayebaki na bango likambo nini ekosalama bazali kaka kozela kaka esalama mpo ete bazwa bavideo batya na YouTube batya na Facebook batya na bawhatsapp kolakisa ete bakombata bayaki na liese kobimisa paster mambu mpo azali moyibi mpo azali moto ya mobulu bayokanaki bongo d'ailleurs quelques-uns bayokaki bango dimanche wana kodéclare qu'il fallait kaka babeta papa mambu mpo na nini bazongi bongo yango nalobi ete nzambe apambola bino baoyo bozali kati na likambo yango po ete bofandi na bino awa mpe boyebi na bino yango mpe po ete nzambe oyo tozali kosambela azali aveugle te bokalisa te ete soki nzambe azali kolobela biso makambo mosusu awa na liese te ke tozangi koyeba makambo ebombami tozali mpe na basungi baoyo bazali basakoli tant tozali kobondela nzambe bazali kolobela biso ndenge nafandi awa na lingomba ezali na volonté na ngati mpo lelo ekomi ete ondire ke papa mambu alingi azonga na makasi et pourtant ezali likambo ya tata nzambe boni likambo ya nzambe tolingi tobongola yango mpo na nini likambo ya molimo tolingi tokotisa mosuni mpo na nini bato balingi batambusa nzambe oleki nzambe atambusa bango ndenge nini moto oyo aye kosambela nzambe asili miko azali koyemba azali mpe kobeta maboko mpo na nkolo me motema na ye etoni na koyina motema na ye ezali kokandela moninga ete basala ye mabe
yepe afandi azali kozela atala nini bakosala moninga ndenge bakosala moninga ni mabe bandeko na ngai nalobi ete bosala na bino mobulu na balabala kuna na Château Rouge kasi na ndako ya tata Nzambe baya kosala mobulu te bosala na bino ba complot na balabala kasi complot na ndako ya Nzambe eza malamu te oye ofandi ozali na ope hauteur morale ya complot wana na conscience na yo oyebi makambo ekosala olive ndeko na yo na maboko ya bato mabe mais oye ofandi na yo neti mutu aye koyembela Nzambe neti moto aye kosambela et pourtant oyebi bien na motema na yo likambo nini ya mabe bobongisaki kosala moninga yango nalobi ete botambusa lingomba kati na solo bosambela na solo kati na molimo oyo nyonso bokosala Nzambe wana azala na bino soki ya solo bokotambola na molimo ye akozala na bino po ete likambo ya liese ekomi lokola lisolo ya basi oyo mibale bawelaki mwana na 1 Roi 3 16-27 komona yango bongo bakendaki liboso ya roi Salomon mpo na ete akata makambo yango mama oyo akufelaki mwana na ye alingaki kaka bakabola mwana me mokolo mwana alobaki ete bokamata mwana bopesa na moninga na ngai abokola ye naboyi makila na ngai oyo namoneli pasi namona yango ndenge kokufa soki roi Salomon alobaki ete bakata mwana na katikati ezalaki po ete atala na basi nyonso mibale nani azali na bolingo ya mwana po ete mama oyo aboti mwana na ye mama oyo amemi zemi pendant 9 mois na libumu na ye bongo mama wana vraiment ndima ete bakabola mwana na ye po ete bazali kowelela na moninga yango wana mama wana alobaki ke bokamata mwana bopesa na moninga na ye abokola ye nde roi Salomon atalaki ete ye nde mama na mwana pamba te ye nde alingi mwana azala na bomoi ngai mpe nalobi ete nalingi ete to amoyo ezala na bomoi donc ekontinue ekufa te mpo na ngai lokola mpe mosakoli moko awa alobaki polele na miso ya bato ke ye asolaka bien na bakombatant eke soki papa mambo azongi lingomba ekopanzana nasengi na bino na bolingo ya tata Nzambe bobondela na kimia ndenge kaka mokanda ya Matthieu 10:23 elobi ete soki esika bazali koexekite yo longwa na yo na esika wana donc natiki bino na kimia nyonso tata Nzambe apambola mpe azala bino soki tokokutana na lola mpona makambo ya tata Nzambe tokokutana kaka pamba te biso nyonso objectif ezali ete tokota lola na ntina wana nde toyaka awa mpona tomibongisa esika nyonso nakokende esika nyonso nakozala soki ya solo nasili mibeko ya tata Nzambe soki ya solo nabateli malako na ye Nzambe akozala na ngai Nzambe azala bino esika botikali bosambela na kimia botungisama na mitema na bino te mpo na ngai kimia ezala kati na moko na moko ebetisa bino mabaku te kasi kaka liloba nde nasaleli pamba te natangi liloba oyo elobi bongo lokola makambo molimo azali koloba mpona papa mambo ezali bonzambe te ezali nde musuni bato nde bazali komanipule molimo po soki molimo elobi mpona papa mambo eko molimo ya lokuta me soki mpona bato mosusu ezali molimo ya solo yango wana batata na bamama na ngai ndenge bomoni ngai nazali kozwa saki na ngai na kokende nalobi ete totikali bandeko kati na nkolo soki tokutani na nzela soki tokopesa na mbote nakopesa mbote po ete nazali na likambo ya motu te oyo mpe akopesa ngai mbote te aleki etali kaka tata Nzambe ye nde motu
a okata makambo. Babula nyonso oyo tolekaki ngai na bino kati na esika oyo. Ba souvenir ya malamu ezali mingi po ete na mokili koregretaka te bolamu osala yango wana na pamboli Nzambe. Nde nasengi na bino batata na ngai na bamama na ngai botambusa lingomba na solo ya molimo oyo kola lingi bosala yango nde bosala. Ngai papa mambu nakoma libaku kati na lingomba nasaki mabe ya solo nasengi lisusu bolimbisi na bato nyonso oyo nazokisaki mitema na mai nyonso esalamaki. Kasi nalingi ete lingomba ya tata Nzambe ezala na kimia. Nalingi te lingomba ya tata Nzambe epalangana mpo na ngai. Nde kaka mama wana alobaki epai ya roi Salomon ete mwana oyo bopesa ye epai ya moninga na ye abokola ye. Eza nango likambo te nakei na kimia nyonso po ete bato bayaka awa mpo na kimia, bayaka mpo na bitumba te, bato bautaka na bandako na bango mpo na bamona te ke bato bauti libanda baye kosala mobulu mpo na moto songolo, po ete soki na kati ya ndako ya Nzambe bato ya Nzambe bakomi kobenga bapakanu baya mpo na koregle makambo ya bana na Nzambe, baya kokata makambo ya lingomba na makasi, ekomi likambo mosusu. Yango wana batata na bamama na ngai nazwaki maloba liboso na bino bolimbisa ezali na ndenge ya mabe te po ete natangi Biblia namoni ete meme Yesu Masiya ye moko amonaki esika oyo balingelaki ye kokoso ekomami ete ye alongwaki esika wana. Yango ayebisaki na bayekoli na ye ete soki batungisi bino na mboka moko bokima na mboka mosusu. Lokola papa mambo atungisami na liese ekomi ete ti bomoi na ye ebeba donc moto na ye ekita na mabele balobaka ete aide-toi le Saint t'aidera. To mibatela Nzambe akobatela yo. Natiki nyonso na maboko ya tata Nzambe ye moko ayebi bomoi na ngai ndenge ekozala na mikolo ezali koya. Tika tata Nzambe aza na bino apesa bino kimia oyo mokili epesaka te, abatela bino baposa na bino nyonso akokisa yango. Kasi liloba na ngai ya suka ezali boye ete baye nyonso oyo bakendaki komona bakombata oyo bamoni ete bakombata nde bazali solution na vie ya bato. Soki bozwi likambo na bomoi na bino boluka bakombata bapesa bino pe solution. Soki te kaka Nzambe oyo papa mambo azali kosambela ntango mosusu ye kaka nde bokoluka mpona apesa bino solution. Lelo bozwi bakombata lokola banzambe bango nde bakoki koregle baproblème entre bato kati na lingomba, mais makambo eyaka kaka na vie ya bato. Napesi bino kaka conseil ete bolemba te koluka bakombata po ete bapesa bino solution. Pour la problème ya mbongo bakaki nyonso oyo tosalaki elongo na bato nkolo aponaki, soki papa président Madiata akopesa bino rapport ekozala malamu, soki pe akopesa te tata Nzambe akozwa kaka lokumu. Merci mingi batata pe bamama na ngai na suki awa. Tika tata Nzambe apambola bino na kombo ya tata pe ya mwana pe ya tata Molimo Santo. Amen. Amen. Sumu dilovengi ngebenzi kikumweneko ndemono inzambi yazulu etoto. Sumu dilovengi ngebenzi kikumweneko ndemono inzambi yazulu etoto. Bana luyambule mivanza bana luyambule mi
vanza mbibu ifina mene. Bana luyambule mbi vanza. Bana luyambule mbi funi sonza mbibu ifina mene. Bana luyambule mbi. Bana luyambule mbi vanza funi sonza mbibu ifina mene. Vodi bundu dibambukanga ndikaena kwa mikwigiziko nditukanga kwa beno mitwadisi kadi dyangu luvilakananga kuzuluka kwena mfumuko kuzulu betoba osotwe na mukwikizi. Vodi bundu dibambukanga ndikaena kwa mikwigiziko nditukanga kwa beno mitwadisi kadi jambulu vila kananga kuzuluka kwena mfumuko kuzulu betoba osotwe na mukwikizi. ke atika yango na nzela ya solo makambo ezali mais place bana nzambe bazali makambo yaka nzambe wana alongolaka aopesa kimia. Amen. Toyebi keza pasi mais ezala sujet na biso ya prière. Papa mambo ayoki ndenge nga naza koloba abosana te ke etonga oyo ekulusu ye mutu amema oyo alobi toyoki tokotia ye na mabondeli me aokende epai moko te ndako na ye ezali awa mokolo wana akozongisa ye ndenge alobaka akozongisa biso ndenge akotisa basultani kuna mokolo wana soki ekoki nkolo akokokisa oyo ye makanisi na biso to posa na biso ezali posa ya nzambe te. Alléluia. Ezali likambo na biso ya libondeli tobeta na wana mabaku te.